Shalom, shalom, bana na nzambe. Napesi bino mbote na kombo Yesu Masiya. Mokonzi na biso pe mobikisi na biso. Oya ndimaki kokufa na ekulusu. Bote biso tozwa bomoi. Bandeko na ngai. Sika te bambote na ngai. Ekuta bino na Yesu na kimia na kombo na Yesu Masiya. Ba oyo baza na mikakatano. Ba oyo baza na problème ya ndenge na ndenge. Boye bake kombo ya Yesu nde mutu eza solution na biso. Yango nde ezali lobiko na biso. Yango nde ezali kosunga biso. Yango nde ezali kopesa biso pe na kimia. Bandeko na ngai l'habitude na lobaka nalinga kokende banzela mingi te. Na kosenga to bondela pa totika lisolo na biso oyo ya lelo na video oyo na maboko ya Nkolo Yesu Masiya, nzambe na ngai, nzambe na bino, mokonzi ya mokili oyo asalaki likolo pe na se. Bandeko na ngai tobondeli ndenge wana komba Yesu Masiya. Père Elohim Jésus-Christ, ozali nzambe okotikala nzambe. Seigneur Jésus-Christ, nasengi yo merci pour na ngunga oyo permettre ke ngai naleka susu liboso na YouTube nzambe na video oyo pour na kabula bolamu na yo na bana na yo. Nkolo Yesu Masiya papa na kosenga no merci na onso kosala na kati na bomoi na ngai ya mobali pe ya bana pe bandeko na surtout oyo nzambe ya lelo bazali abonné na kati ya ABM TV Seigneur, parce que lobaki na biso nzambe ya lelo papa baza ko se tacher na biso te ba se tacher na yo nzambe ya lelo papa. Yango nasengi yo merci papa. Kangola ba oyo nzambe ya lelo papa baza ya kokangama, fongola ba oyo baza ya kokangama nzambe ya lola, pambola ba oyo bazangi nzambe ya lola, ba oyo baza malade nzambe ya lola papa. Yawe pesa bango guérison na komba Yesu Masiya. Bibi elobi na biso nzambe ya lola to bikaki pe tozalaki elonga likolo ya makila na nzambe. Tika te makila na nzambe ya lola ezinga biso nzambe banane bandeli ya video oyo tina suka nzambe ya lola. Seigneur Jésus-Christ na telemi molimo no surtout papa. Oza ko confesser Seigneur Jésus-Christ te comme Seigneur et sauveur nzambe ya lola na kati na bomoi na ngai pe na bomoi ya bandeko bakotala ngai na komba Yesu Masiya. Papa ba arme na so bakofoje contre ngai libota pe bana papa pe ko bandeko bakotala biso nzambe ezani sans effet au nom de Jésus-Christ Nazareth. Na sengi yo pongo na le bigwa elonge de Seigneur Jésus-Christ Nazareth. Amen. Bandeko na ngai na lobi biso shalom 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 na komba Yesu Masiya mokonzi na biso pe mobikisi na biso. Vraiment nasengi bino merci mingi na ba ono bakotala biso ngai elongo na mobali ya kokabula na biso elongo ba témoignage pe ba message on nzambe alola pesa biso na oza ko continuer ko pesa ote bibi ebi na biso place moko mibale basangani Yesu Masiya aza na kati na sika wana toyebi ke tozali biso moko te tozana papa na biso Yesu Masiya. Na kosenga bino so bolimbisi na ba video mingi la musungu na bina koloba be na sali yango nanu te pe mambo teninga rigueur te bana epai libota pe epai makambo pe belé na epai donc isa kosala ke yango na musuzu mona ba video isa kosala mapena na tana yango te. Nzambe na nzela molimo santo kopesa biso yene mutu organiser ka tana yena circonstance asa ko continuer kosala lolenge ya lingi. Ndeko na nga pona leka mbala moko na sujet na biso oyo ya lelo oyo memi ngai na journée ya lelo ke na leka na télévision pona na ya kopesa be na nzela YouTube message na biso ya lelo ezali ke eza eloko moko eza mbala liboso te eza be mbala mibale te me komi mbala ya misato. Bible elobi na biso nzambe alobaka d'une manière d'une autre. Papa na biso akonfirmaka makambo na ye alobaka na ndenge na ye ndenge biso nyonso toyebi oyo totangaka Biblia. Mais eloko nini oyo ngai lelo ndeko na bino adasa na ye kolobela bino na video oyo ya lelo ya liboso ezali ke na journée ya lobi nzambe alola atushaki motema na ngai vraiment na nzela molimo santo ba message moko apesa nga déjà na 2018 apesa nga message moko ba message elandanaka pena ba message mingi tango nazalaki na kotaki mabondeli moko po na sujet moko boye mais nzambe alobela nga po na sujet wana l'Éternel à l'époque ane kolobela nga sujet wana te bandeko na ngai abane kolobela nga sujet mosusu. Sujet yango ezalaki nini olanda ngai na komba Yesu Masiya. Sujet yango ezalaki nzambe azolobela ngai il faut retourner dans ton pays. Retourner dans ton pays. Nzambe tango azolobela ngai ndenge wana nga na bi Seigneur retourner dans mon pays kozonga na pays na biso nazonga lolenge nini pona nini natunaki mituna pona nini pona likambo nini nzambe ayeko lakisa ngai vision o na yeko na bino na ngonga oyo wenzaki na 2018 à l'époque pourtant que na neko kenda na l'église o to benga ya voir l'âge
le tena aolakisa nga boye bandeko na ngai jeunesse bino vision yango na komba Yesu Masiya nzambe azolakisa ngai amemi ngai likolo ya amemi ngai na plage amemi ngai toyebi biso nyonso na plage ezalaka na sable oyo tobengaka ya pembe ezalaka mwa pembe na mindeni couleur nango vraiment mpena bien bete na bango na français mais bref ezalaka na mai mabele wana mai eza kobeta boye na mabele koto na ngambo na mwa mosika batongi bandako bato batongi bandako balix batongi bandako na bango ya kitoko nzambe abandi kolakisa ngai bacontener moko boye eza koya ntango bacontener yango mai eza kobeta ntango bacontener wana eye nzambe amemi ngai mwa moke neti na mwana espace eye eatere etelemi likolo ya mai mabele wana ntango etelemi na mabele wana nzambe alola ayebisi ngai kende kofungola ntango ngai nakei kofungola eloko nini oyo ngai nafungoli namoni bashache ya noir ebele ntango namoni bashache noir wana ntango efungwami boye namoni bashache noir siko natiali quelque part nakoti mpona tala na bashache noir wana soki eloko nini bandeko na ngai namoni bibembe bato bakufa bakangi bango bashache noir nazomona bacontener mosusu ezoya kaka eza koya apres nayoki mongongo na nzambe elobi na nga boye mongongo na nzambe elobi na nga boye ma fille Eva Adasa na bambula oyo ekeya bakufa ekeleka mingi na mokili oyo bato bakobala bato bakotonga bandako bato bakosala nyonso tu oyo esengeli basala bakobota me tala makambo oyo ekeya mikolo oyo ekeya aye kolakisa ngai na baluli miso na ngai kote bandako ezali na komoni keloko neti obiso obengaka tsunami ebandi koya na mokili ezomema bandako wana eza kokende bato bazalaki bandeki kobala bato bakende kobota bato ndenge tokokobenga yango nzambe ndenge ayebisaki ngai alobi na ngai ndenge na ntanga no ezalaki bato baza kobala baza kosala nyonso tu mais ntango deluge eyaki bango bazalaki tout temps na distraction eza ngonga oyo biso tozali na yango nalobi te ke message na ngai ezali clair nalobi te ke deluge ekeya non le seigneur eza un langage oyo nzambe atilisaki mpo yebisa ngai ke kufa eza koya na mikolo oyo ekeya kufa etelemi na mikolo oyo ekeya na bambula oyo ekeya tokotala bambula oyo banda 2019 20 21 22 bino moko boza komona ndenge mokili eza kotambola moto na moto amilengela après un message wana ntango nzambe alobelaki na ngai na suka nango abi na ngai il faut retourner à ton pays ngai nabi il faut kozonga na mboka na mboka na ngai ngai nabi oui nzambe abisi nga oui il faut kozonga na mboka na yo ngai natunaki quel temps oyo nakozonga bandeko na ngai vision na ngai ekatanaki nazwaki susu réponse te et pourtant na minute wana na ntango wana nous biso tozali na badifficulté na biso tozali na baproblème na biso ya mikanda ya makambo kilikili nzambe azobala biso tozonga tokontinaki kobondela elongo na mobali na bana bandeko na ngai eye koleka mikolo naye kozwa susu mbula eleki naye kozwa susu vision mosusu naye kozwa ozalaki si ya retour ya mboka na biso ezalaki nini nzambe aye koloba na ngai keboyeke na mboka oyo pai tozali oyo ya poto pasi eke kota nzala eke kota alakisaki ngai vision oyo nzambe alakisaki ngai ezalaki nini amemi nga kombo na kotanga siko awawa na kotanga ngo par rapport ya vision oyo nzambe apesaki ngai na komba Yesu Masiya nazoloba yango nzambe aye kolakisa ngai boye abi na ngai na mikolo ekeya na mboka oyo ezali pasi eke kota bato bakozanga lipa bato bakozanga kolia ezalaki vision moko te ezali plusieurs vision oyo nga nakoloba ngo kaka mbala moko boye osiyon te ezwango bavideo ebele et pourtant ezali kaka message moko oyo nzambe alobelaki yango plusieurs formes mais oyo moko oyo na estime eza plus important naloba na bino nzambe alobi na ngai fo kozonga na mboka na yo nzala eza koya nga na bino nzala eza koya na mboka oyo ya poto abi na ngai oui na mboka oyo ya poto nzala eza koya amemi nga na vision amemi nga na intermarché kote nga na vandaka naki kuta farine eza te mafuta eza te mai ekomi difficile mai po na pompe mai ezobima susu eau potable ezobima susu te moyen moto amela mai ya te bato bakomi koluka na mai ya kosomba na lipa ekomi difficile nalobi bien trois choses mai
farine l'huile na bosani par exemple misanga na sukali ezo mona mate ekomi biloko moko difficile na ye komona na kati ya magasin wana oyo na kitaki na Intermarché bato bazoya koluka basumba mapa bazouta musika yana ndeko moko boye oyo biso toyebi na télévision totalaka abandaki kosala bémission na ye ti basalaka mais à l'époque na mlaka kotala ye me natalaka ye susu te ndeko wana ezali Grâce Mbisi na ye komona ndeko wana na mutuka na ye aye koluka kaka asombela mwana na ye farine na sukali na miliki ezomona mapite pe eza te nga nayebisi mama oye koluka osomba eloko abi na nga wi naye koluka osomba eloko mpona atangi komba mwana na ye Rachel abi naye kosomba eloko mpona Rachel mais mwa miliki mwa sukali mwa nini naza komona te nga na bandi sikoyo koloba ne makambo mosusu wana ezali message mosusu ezali mpona ye yango nayeli yango awa te lelo me nazoba par rapport ya biloko ndenge nzambe alakisaki nga ndenge kebunga na ndenge abi na ngai nasuka na message wana yebisi nga il faut kozonga na mboka na yo ndenge ezalaka kaka okontinue kosambela nzambe okumisi nzambe olobi eza nango mpo tout de suite te ya nango mpona lelo te elobi te mais eza bamessage ezali ebele yango naye kolobela yango lelo na video oyo nzambe aye kopesa nga so message mosusu nini nzambe aye kopesa ngai wana ezalaki ntango toyaki na confinement awa confinement ya liboso nzambe aye kopesa nga message akoba na nga ke ma fille il faut retourner à ton pays nga nabi faut kozonga na mboka na biso mpona nini kaka nasalaka toujours kaka même question aye koloba na nga boye abi na nga il faut kozonga na mboka na yo lakisi ngai vision bato maladi moko ebima awa wana na époque ya covid mais soki osanga maladi moko ebima na ntango ya mikolo ekeya maladi yango azolakisa ngo esalaka neti moto babandeni aconvulsionne ntango akoconvulsionne asisi koconvulsionne akwei okomona akufi maladi mosusu bato bakomi koswa bato donc moto aswi motu ntango aswi motu ye akufi motu wana mosusu esengi tu aswa motu susu kaka donc bato akomi lokola bambwa akomi lokola bazwi rage aye kolakisa ngai nga nabi mais si c'est comme ça nakima na nga lokola nazalaka na baoncle na nga bazalaka na Londres nakima na nga na Londres aye kola amemi nga na Londres aye kolakisa nga mpe ke kuna mpe kutu ya pire lisusu koleka susu bato bakomi lokola ndeti bomoni soki bazwi babenga ngo voilà mbodi bato bakomi nasoba makambo spirituellement bato bazangi Yesu bakomi lokola bazangi bakomi lokola bambodi donc soko tali bona miso molimo omona bango bazali lokola neti ambodi nayebi ndenge na kospike te bolimbisanga na komba Yesu Masiya abi na nga kuna kutu komeka kokende te alors nga na poser sous question nabi non vome nazonga na nga Portugal epai na bande kovanda na Portugal aye kolakisa nga susu kuna abi na nga kuna kutu donc bibembe kutu na balabala na niveau moko impossible likolo ya nini likolo ya nzala na pasi abi na nga il faut kozonga na mboka na yo osala okende kosala kolona biloko kolia mpona bambula oyo ekeya na me mikolo ekeya pasi ekekota mokili na ndenge moko moye te alors naye kosusumuka na vision na ngai na pongi na lamuki wana ezalaki sur vision mosusu bandeko na ngai nazoloba bango mpo na video oyo mpo eza ebele mpona concernant retour na bato na biso oyo nzambe alobaki na ngai mama Eva na mobali na ngai na mboka abi na biso ndenge wana il faut kosonga na mboka bandeko na ngai bible elobi na biso napesi bino livre arbitre de choisir le bien et le mal bino na biso nde tozali boto bamikolo toabana na nzambe to na molimo na mosanto moto na moto atuna nzambe mpo na mikolo ekeya na bafiti oyo nini esengeli na ye asala nzambe na nzela molimo mosanto nzambe akorépondre yo mpo le temps oyo eza koya le plus ezala très difficile mpona surtout bakristo na poto oyo tozali oyo awawa message na ngai ekontinue bolimbisa ngai nazoloba yango na komba Yesu Masiya nzambe alola aye kolakisa ngai lisusu nini aye kolakisa ngai na gare na biso oyo biso tovandaka ya Onesubwa aye kolakisa ngai na tellement na ndeko mitunaka mituna mwa teti ezali bomoto fo na nsima yango ndenge ya bomoto nakotuna nzambe abi nzambe yo ozopesa bamessage mingi okomi kopesa yango ti epai ya bana nzambe aye kolakisa ngai so aye kolakisa ngai nini ke na babenga yango Carrefour Market naki koluka lipa kutu ezomonama te naki na bite lokola miliki mpe ezomonama te tika nasomba te banido mpe ezomonama te wana ezalaki message nzambe alola apesaki ngai mpona retour ya mboka na biso alobi na ngai
ndenge wana esili te bandeko na ngai ngai elobi na papa moko kantiki esili non Yesu Masia aza merveilleux soki aza kobeta abi je suis à la porte je frappe moto akozala oyo akofungola motema nde akosala nini akokota ndenge nzambe wana aza kosala na biso na kati na ngonga oyo akontinue kobeta porte ya motema na ngai mpona message oyo parce que akomprenaki nga mwana na ye matoi mangongi naza koyoka te aye kopesa nga message nini bandeko na ngai aye kopesa nga message oyo na naloba bino na ngonga oyo na kombo na Yesu Masia ame avant naloba ngo naloba nano ya mwana aye kopesa mwana na biso ya moke ya 7 ans message ke alaxé ba drapeau alaxé drapeau ya France alaxé drapeau ya mboka olelo eza na kati na guerre ya Russie alaxé ya États-Unis bolimbisa ngana ya mboka musulu kwa na papete na bosani yango alakisi alobi na yeba mboka wana nzambe atiango na ba chaîne akangi yango na ba chaîne pona nini nzambe akangi na ba chaîne parce que ils ont péché contre Éternel baboyi koyoka ba message ya nzambe nzambe na suka na ye alobi na ye il faut retourner chez vous moi na mon cœur alobi ah maman on va retourner chez nous aujourd'hui parce que le Seigneur a dit il faut retourner chez nous to yambaki message wana to continuaki to koma biso ne to vanda ka boy to koma ko se préparer à conséquence de façon que le oyo le Seigneur na lobi que moko la ko pesa date wa ko beta prix biso wana to kangi bisaka na biso to zongi mboka mais lokola to sa bato tout le temps to continuer ko bondela pe mo ba doute ezali nzambe ko pesa nga message nini ona nazo na message oyoyo nzambe lobaki na ngai nzambe ko lakisa ngai ke nazongi na Afrique na bana bandeko na nazongi na Afrique na bana to komi pa to komi bana na biso lokolo to zongi na hiver baleti ba sabata hiver mais kuna eza moi makasi lokola biso ba oto yaki na bitide ya kotinda ka mbongo na Afrique sans que biso mo to se préparer à conséquence et ça li que bato yo ngana bane ko tinda tinela mbongo na yekuta bango baza malamu biso to sa eloko moko te bato wana bato yo o ngana vision na monaki bango bazolo na bobino benga milio na protike na kobenga masangu baotenka masangu muto na ndeko tila mbongo ya oteka masangu mais ngai kutu na zangi kita kutu na masangu ya kolia ya kopesa bana bandeko na ngai eza langage ya nzambe pour dire quoi na lobite ke botindela bato te mais le Seigneur me dit quoi sois prudent le Seigneur na message wana engam sanga ke na sala prudent yango na yeko kabula na bino na bana na nzambe le moment exactement ko comme difficile bana na nzambe il faut ko yeba ndenge nini ya ko vivre ndenge nini ya kozala na mokili oyo ya se toyekola koyoka le Saint-Esprit si on te se retrouver dans ma situation moko ekezala très difficile l'état est mauvais ba message j'ai belé pour na retour na biso na Afrique mais on a mona ki le ko kabula na bino eza pour na vidéo oyo yango wana na lekina message mususu oyo nzambe ya lola atungisi oyo molimo na nzambe etungisi bomoi na ngai na butu ya lelo kaka oyo na 5h ya lelo bana na nzambe na salaki ya kolala après okipe mwana na ngai na mwa quelques minutes mwana alamuki na ba 5h et quelques na kamati biberon na su na pesi mwana pona ba mama bazana bana ba bébé boyebi ndenge ezalaka tango mwana arekamaka miliki na esoki akati opongi bolimbisa nga bandeko na nga na koma Yesu Masia na kamati miliki na pesi mwana miliki tango habitude ezalaka ozana mwa courage to lobi kaka Éternel nzambe limbisa ngai batela biso continue pongi na biso malamu na komba Yesu Masia amen osongi na pongi na fatigue wana bandeko na nga boyoka nini oyo nzambe ya lola alakisinga lelo pona marajabu na kobenga ngo na Yesu so na lobi mabe bolimbisa ngai eza lingala pona prononciation pona oyo bato oyo bazali kosala na marajabu ti vi o bayembaka eza première fois te nzambe asalobela ngai sir bandeko o bakufaki sir na kati na marjabu ndenge baliyaki bango na eti bilinga nalobi malamu mais bref ezali ndenge wana nzambe asalobela ngai message wana na tellement namonaki na ngai moko na bombaki yango nakoloba ndenge wana nzambe alola alimbisa ngai oyo lelo nzambe atungisi bomoi na ngai atungisi molimo na ngai nalobi ke nakota na mabondeli
mais eza première fois deuxième fois troisième fois nzambe alobi yango na lelo na ye koloba yango nakoki kobomba yango te na komba Yesu Masiya. Le Seigneur alakisi ngai nini na tatongo ya lelo bandeko na ngai après plusieurs visions déjà oyo nakoki koloba yango na mikolo ke ya bolimbisa ngasi bomoni na répéter likambo bolimbisa na komba Yesu Masiya. Nzambe alakisi nga bolelo nzambe amemi ngai na vision atenga na citation moko ke pona mona makambo oyo bato wana baza kosala bana na bato bandeko na ngai eza malamu te bino bato bokotala bango bosa ko applaudir bango boye bakake na mokilo il y a des gens oyo nzambe alobi ils ont nzambe atie bango mise à part bato baza mise à part na pekisi moto te tona ne na lobaka mingi tona livre arbitraire moto akoyoka mongongo na nzambe mongongo na molimo santo oh livre oh ba kombo na bango c'est d'ailleurs écrit dans le livre de la vie bango ni ba ko se détacher na makambo ya mabe mais moto oyo azala ye na kombo na isa na livre de la vie te ako continuer na ye pona bango wana te moto na ye ko lobela o ba o wana kombo na bango c'est d'ailleurs scellé déjà pona ba kende na place déjà des tourments mais ngai Seigneur me dit de parler pona bato oyo bazala na molili mais bazala nzambi na bato basi bakangwami de baye bale musu ozala kokweya po yebake ozala fortifier na komba Yesu Masiya oyo ka message o nzambi alola apesi ngai na komba Yesu Masiya eza malamu pona biso pona bana na biso bandeko na ngana komona nini nzambe atie ngai na hotel moko na komi na hotel yango hotel babengi yango 5 continental je connais pas babengi yango ndenge wana tant babengi nga kuna tant na komi kuna nakuti na chambre moko continent na chambre moko boye songolo tant na kuti chambre na moni mwasi moko boye asa na kati mwasi moko kitoko taille métisse asa kwa ndeti asa métisse ana taille malamu taille vraiment oyo lelo oyo bato surtout bakomi kolinga ki abakisa mwa eloko na sina le bilan na mwa video ana taille lolenge nyekisi oyo bato balobi taille evanda asa na taille wana na kuti mwasi ne wana teinture o bato bango balobi evanda boyo kanini nzambe alobeli ngai tango nga na koti na komi na moni ndeko mwasi asoko bongisa biloko azosala biloko vraiment garde-robe na ezaki garde-robe moko kitoko alati kitoko bilamba kitoko aza na babijou aza na biloko nyonso to oyo moto na se ya mokili akoki koluka ngai mpe na koti tango na koti na bi na ye bon abi atuni ngai ayebisi ngai pardon bolimbisa oye kosala nini yo mpe yo kozwa nga na bi na ye kozwa abi yo mpe kozwa bon yo awa naza na biloko kozopesa yo te nakoki kopesa yo kaka mwa biloko moka mike wana bandeko na nga alobi condition mpona kopesa yo biloko oyo esengeli na yo tobima na yo ki mwasi na mobali mbala moko mwasi yango alongoli bilamba na ye ntango alongoli bilamba na ye bolimbisa nga agunzami oyo tolobaka apesi neti nsima na ye nga sikoyo nazotala nazokomprendre te nakomi miso na ngai ya molimo efungwami nakomona mwasi yango ndenge azali bato ya mokili bamona ye va taille evanda mais na réalité azali escalette vivant nga nakomi komona ye ndenge wana ntango nakomi komona ye ndenge wana nakomi kosala sikoyo loka neti nazonga mwa nsima alobi na nga yo ozosala neti ozonga nsima bato ebele bayaka awa naotanga bakombo oyo nzambe alakisaki nga nazotanga yango na kombo ya Yesu Masiya alobi na nga bato oyo bayaka neti bamusicien awa mingi oyo nakotanga kombo nakoluka naloba ndenge nini kombo ekimi nga na motu mais nakobenga miziki na ye moko oyo toyebi oyo ayemba Kamasutra boyebi musicien oyo ayemba Kamasutra ndeko mobali wana ye nde motu oyo abi bamisicien mingi bayaka kozwa biloko nga na bi bamisicien mingi bayaka kozwa biloko ndeti ye aya kozwa biloko awa pa na ngai nga na bi bon alobi neti mpe bato mpe ebele bayaka awa bamisicien mingi bayaka kozwa awa wa biloko pa na ngai yango ozomona bango balava na aspect et puis financièrement yango mona bango balataka bitoko baza na biloko kitoko mingi nyonso tu oyo elamba o chaînette o nini eutaka epai na ngai ngai nazalaki étonné nalobi c'est quoi ça mais nazotala ye na miso ya molimo nazomona na se na ye azobimisa meme ta makila
namonaki yango mpenza ezalaki elengi te mpona kotala bandeko na ngai bolimbisa ngai. Mbala moko namona porte efungwami. Ntango porte efungwami namoni bana na ngai moko. Namoni bana na ngai moko balemba sati bakota na porte wana. Ntango balemba kota na porte wana nabi ti bokuta ti awa bokokota ti. Ngai nazoluka kaka nasala façon moko kaka nazwa biloko oyo wana oyo ngai namoni sika neti nabima nakende na yango. Après nayoki mongongo na Nzambe elobi na ngai boye bandeko na ngai bolanda malamu. Alobi na ngai moni mwasi wana kombo na ye la reine du ciel. Mwasi wana kombo na ye la reine du ciel. Na tio na situation oyo po mona pona na tie bana à côté pour comprendre pona nini. Pote mwasi wana yende moto apesaka bango bozui, apesaka bango beauté, apesaka bango biloko surtout oyo na se ya mokili oyo na succès. Alobi ndeti bato oyo baza na marajabu basalelaka la reine de ciel. Mpisi bo comprendre ngai bato oyo nalingi kotanga bakombo pena mingi awa te parce que nayebi ke mokili bi nyonso tikomi nango compliqué donc tozobanga bango te pote ngai na banga na ngai Yesu Masia pote ba arme nyonso bokofaucher contre ngai eza nango nini sans effet au nom de Jésus-Christ Nazareth. C'est lui qui m'a créé, celui qui a permis que je sois encore à vie. Il s'appelle Emmanuel, Yeshua Masia, Dieu parmi les hommes, le tout-puissant, celui qui siège au milieu de moi. Na kati na nga na motema na nga na ame na ngai na corps pe na esprit na nga. Po te Bible elobi na biso tolongamaki mpona makila ya Yesu. Il est au-dessus de tout, au-dessus de tout. Nzambe oyo ndenge elobi nango Mardoché, le Dieu, le Jésus-Christ Nazareth, Nzambe na biso, celui qui était, bolimbisa mpona français, qui est et qui vient. Il s'appelle Emmanuel, Jésus-Christ Nazareth. Il y a un message au Naloba. Avec force, avec puissance, au nom tout-puissant de mon Seigneur Jésus-Christ Nazareth. Alobi nangai, bango pe, bako zoa, bango pe voya nzambe bi nanga moni bango, baso ya kozwa pe biloko na bango et pas y a rien de ciel. Mais pourquoi je t'ai montré les enfants? Dans l'action bana, côté bateau nyonso tout au baso ya kozwa biloko pas la reine du ciel. Conséquence nango ezani bana na bango ba santé na bango ezalaka et c'est abinanga na français et c'est répété aka na kati na bana na santé ya bana pe na mayele ya bana bandeko na ngai bino mutu boko talaka makambo wana bino mutu kanga mina na biloko mokili bino mutu kanga mina na misika mokili choisissez la bonne partie bopona côté ya malamu. Yesu Masia aza Nzambe akotika na Nzambe. Nzambe ya lula pambola bino. Oyo ezalaki bolamu ya tata Nzambe ya Yesu Masia. Oyo nga humble servante na ye Eva Adassa. Naki okabola na bino bandeko na ngai. Tika te Nzambe ya lula amona bino. Apambola bino. Akangola bino. Lolenge pe lokola aksali na ngai. Pe ako continue kosala na ngai. Tozala kaka couvert. Sous couverture na ye moko. De la cheville de la tête jusqu'à la plante de nos pieds. À passer par nos reins. On confesse que tout va bien au nom de Jésus-Christ Nazareth. Bandeko na ngayo vous amo muito. Shalom, shalom. Na komba Yesu Masia.